OMS mabongisi mamolongo pona bokolongo no ekebisi sima na rifi kosakola ete ezumangwele makobatela na COVID-19. OMS ekundeli ete esengeli ya mbokolekisa mangole mango na bitapi mingi ya mbomandi mama pe mapesama na bato banso. Lobilo leki Vladimir Poutine mokonzi ya Russie asakolaki ete ekolo na ye nde ezali mboka ya yambo ya kozwa mangwele na kombo ya Sputnik V. Joe Biden aponi mwasi moindo Kamala Harris bo candidate vice-présidente a kozala na nkasa moko na ye na maponami ma mokonzi ya États-Unis le 3 novembre. Senatrice ya Californie Kamala Harris azali na mibu tuku mitano na mitano baboti baye bawutaki Jamaica. Président Donald Trump na vice-président na ye Mike Pence nde ba kozala na nkasa moko na ngambo ya ba républicain. Président Idriss Déby Itno ya Tchad apesami mpete ya maréchal na milulu mia bokanisi mibu tuku motoba ya lipanda ya ekolo na ye. Azali moko na bakonzi ya kotanga na Afrika bazwa mpete yango lokola nkondo maréchal Mobutu Sese Seko ya RDC. Isabel Dos Santos, mwana ya mokonzi ya kala ya Angola, José Eduardo Santos, atiki conseil d'administration ya kompani ya telefone nene Unitel ya Angola, si manamibu tuku mibale ya kozala moko na bakambi bayango. Afundama na Angola pe na Portugal pona kupengwisa misolom ya kompani ya petrole ya mboka na ye. Ministre ya kala ya finance etango ya mokonzi Joseph Kabila, Henri Yava Mulanga, abengisa miko ya nula na cour d'appel ya Kinshasa Gombe omokolo mwa jeudi. Mokambi ya Banque Centrale ya Ekolo Congo Démocratique Deo Gracias Mutombo esengelaki ya nula lobi loleki na parquet